Hello, coucou ma grande famille, bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure où je la vidéo nangai. Et zanga abino coach face na encore pe toujours. Coach face na kaka ndenge alobaka na kati na page na ye avant to banda ko se déchaîner na ba sujet différents oyo. Amemeli bino na journée ya lelo totika kayeme kolo na pe manatalo na première position abatela bo moyi na ngai coach face na pe ayo téléspectateur pe ayo abonné na ngai. Atika biso na se na 30 degrés sa mwana na ye abomba biso na se na makila na mwana na ye ya ilonga. Et après nde toyi kolanda basije mususu pour tous ala des gens encombrés par les sons de son fils unique. Tous les cas totika papa na première place après nde toyi bakolanda masolo na biso ya journée ya lelo. Merci Yoshomasia, merci Jova Sabaote, Alpha et Omega. Papa na pisio merci. Na ndenge obateli biso na butu mobimba na kati na makama nyonso ya molimo pe nzoto papa tolalaki lokola bibembe bisika tomi komelaki na mapongi tomi yebaki te kasi na mapengolo no taniseli biso tongo papa misusu batike na bambeto hôpital na basala ya réanimation na soins intensifs misusu bakoti ba morgue nzambe na ngai elonga na ngai toleki bandeko wana na eloko te eza obele mokano kokisamaki na bomoi na bango pe mawana eza ko continuer ko demeurer likolo na biso yango papa na ekotika tongo na lelo pe journée na biso na maboko na batela bomoi na ngai bandeko bakie misala pe bana na biso na ba classe assister bango longo na ba archange na ba camp tout autour ya bana na biso pe ya bandeko na biso différents o bakie na ba misala telemela nyonso eza invisible na bandila na biso protéger bomoi na ngai coach face na bana na nganda kuna ngape sujet o ya tongo ya lelo ba abonné na ngape ba téléspectateurs partout dans le monde entier oya kotombe na ba vidéo ya coach face na zambe kanisela ye na eko bomba bomoi na nga ba différents vidéos na ngape ndako na nga na se na 30 degrés sa moi na tiki pe sujet atongo alo na maboko na o nyonso ko bimana munoko na ngai elonga na nga papa na ngai ezala te onga na planifier ezala yondo sur planifier ki nyonso ekoya na mato ya bandiko esala misala nango esunga mabota ebele na kombo na le Dieu tout puissant. Merci Père de gloire. Merci ma grande famille, merci la famille, merci merci na ba téléspectateurs nyonso partout dans le monde entier. Oya kotombe na ba vidéo ya coach face na encore et toujours mwana mwasi oyo aye kosunga communauté na ye congolaise. Je suis fière d'être la femme congolaise de la RDC Congo. Je suis là pour la fierté en mboka na ngai naza kosala kaka musala oyo nzambe accordé ngai ya kokabola maloba ko partager ba sujet belé différents kosunga ba mabota pe bandeko pe bana na biso ba oyo basala na kati na mobunga pe ba oyo basala na kozanga koyeba tozana kaka kobakisila na ka plus na kati na vie pour toyeba na kokoba kotambola na kati na mosolo. Coach face na ye na tongo na lelo sujet oyo toza kolobela eza sujet ya bopeto la propriété. Bandeko mwana mwasi ezala mwana mobali ezala pe bana na biso bopeto eza eloko moko etika kako fungolela moto ba porte ebele na vie. Sala kaka mwa bokebi moke yo lati na osalite o lati elamba salite penza oti ko baluka na poto quelque part kende na motoke porte moko soki bakofungolela moto akofungolela azate pona kolakisa ke bopeto eza eloko ya malamu na nzoto ya moto bopeto etikaka pe bato malamu bapusa na pembe na moto yango balobaka Saint Esprit avandaka bisiko eza propre. Alors bopeto na bomo ya mwana mwasi mwana mobali pe bana na biso eza eloko moko eza capital très important. Mututu il fait apprendre propriété, mututu il fait apprendre bopeto. Yango na tongo na lelo coach face na zoya ko solola tozalaki na moment ya hiver to bandaka hiver tango molai après 7 mois tozana kati na hiver to bandaka hiver depuis to bakaka ba novembre décembre janvier février mars avril, mai, tout va 8 mois, 7 mois. Malili penzi ya kokota makasi à partir de décembre, début novembre et fin novembre, début décembre, to bandi malili. To bandi décembre, janvier, février, mars, avril, mai, juin, tout va mai, 6 mois aussi, 6 mois et demi, 7 mois. Malili bande komutu tout ami bombaka. Na malili bazolata ba chaussures à sécurité ba boti wana bato mususu komona doublé 2 piles na bamboko lokwa ba Canada malili ezalaka makasi bango penza balata ka mona penza ba dudu wana ezate ba dudu na biso ya Europe to sakana kanango Canada il fait très froid. Moi j'ai ma sœur elle habite à Ottawa au mona penza bato na bana na e balata ka très
très lourd. Des fois, neige kangakati liboso garage na mutuka moye bimezate. Chauffage ezo kata na ndako. Na moment wana mututu ebele kutu bo balingaka mai te basukola te. Et comme aka système à lingette ya mindele, komi pamusa. Nga na lobaka mwaso azana bopeto, qui pleut qui neige, mama kota na douche sukola. Kota na douche sukola, nzoto na biso bato esenga mai vezo yango. Alors le lot ozoya ko solo la sujet à bopeto la propriété était ango e bandi était e bandi bana basi ebele ba papa ebele pe ba jeune fille na biso na ba jeune garçon na biso bopeto ezala toujours na nzoto. Tozo l'exception qui 7 à 6 mois on a ya hiver mobimba bandeko oza ya kokanga makanga siko to komi na moment été yo bengami mwasi ya libala o bengami jeune fille ozala kana ba copain na o ozana copain na ozana ba copine na o kendaka classe papa ozana ba collègue ya musala été bandi mo ezala makasi chaleur mo eza makasi chaleur e bandi tozo la muka déjà 6h moi déjà bandi ko bima. Comme sakati 18h, tu as transpiré. Et ça, tu as transpiré, ou tu as transpiré pour qui a une course. Non. Même si tu es même place comme ça, au vendu dans le bureau, ce qui climatisation, exacte, moulunge zaraka. Au comment on a besoin nzoto na kati ma izotanga. Mais nzoto na tango ma izotanga et kauka ke kole na nzoto. Et senga kandenge ni na pourquoi tango zongi na musala, mama, papa, awa tozolo ba pesant en général. Tozolo ba kate côté ba maman tozoti ka ba papa non parce que bo peto etali mobali etali mwasi etali pe bana na biso ezaka te ke bo peto ezaka côté ba maman non les coach face na zolo bila en général bo peto ezapo na biso nyonso bandeko okokende musala okosala mouvement na musala bino bana classe bokendeki na classe okimaki osakanaki na baninga ta mususu bobetanaki ba maboko bosakana ki ba biloko moko bongo sololaki mo ezwaki bino otokaki ba fond de thé et transpiraki ezokule na elongi papa okendeki musala osalaki ba travail na musala motoke tokaki na se na mapeka na nzoto ekole na nzoto papa mama ndeko ekomi na pourquoi oza obligé il faut sukola. Oza obligé il faut soukola ça kateke moi si pas soukola deux fois ça il faut à moi c'est libala non le matin dès le lever du jour ozo quitter pas na yo tu vas au travail kota na douche soko ki na ramsa à 5h30 réveille-toi avant kota na douche 20 minutes ata ko soukola brosser monoko na yo bandeko nga naza ko betela tolo makambo nazo betela 7 na makambo ko brosser ba mama ba papa bopeto ya nzoto ya mutu eza très important ebele lelo bakoma kokima bango toyena mepa na biso ba mama okomona mwana mwasi mususu kitoko makasi mais asala kaka ha solo monoko mauvaise haleine mama likambu nini okemona ndeko mwasi abosaka une fois na journée soki abosaki na tongo ake musala to akendeki formation to akendeki quelque part na poko ake kolala mama obosani na journée oliaki obosani na journée osalaki ba makambo mama brosse à dents esali nini po ekota na monoko na oyo susu pour la deuxième fois osukolela biso monoko oza mwasi ya libala ozokende na pembeni na mobali nao sans que obrosser est-ce que tu trouves ça c'est normal oza mobali ya libala mobali ya moto ozokende na pembeni na mwasi nao sans que obrosser surtout ba papa bino bolingaka te basala bino reproche na makambo wana bino bokanisaka ke bopeto ezaka mpona basi mais non biso tout aux a besoin tous à la propre que ce soit homme ou femme biso tout fait tout à propriété dans nzoto outi musala papa kota na douche sukola ni kama peka na citron ngana sina loba makambo citron na limba citron ezakate oh mobali ka moi si kanda sa la citron citron ezapona mobali ezapona mwasi pona bana na biso surtout ba jeune na biso oyo bazo bimela lobi na utaki quelque part à mon retour dans zozonga na kati ya bis ah te na yo kaki bien te bana na bakoza entre ba 15 ba 16 ans ya mibali na kati ya bis tellement que bazala ki belé vraiment solo ya nzoto ya motoki ya ngai wana et tout fait bazo e batenda na zo bimisa mais moi je voyais déjà un jeune garçon yenda bana kolombango mwana ya bikolo kaka ya mutu mwindu mais na baninga na nyoso bazala ki étouffé nazo fixé regard na moko na bango bazo tala ndenge yetango akotaki batutu bakomi wa mpe étouffé solo nzoto ya makasi
Toi, tu croyais que moi, on a soga comme 15 à 16 ans. Yo, mon beau, tu causes à Simona été. Aza déjà un grand garçon, oui. Mais yebisa et ozoko ta na douche. Zwelanga citron kata kinoni kama pekano. Préparez bo peto ya mwana na o mama. Ba mama e belé boza bino moko mbindo. Yango pi bozoti kabana bazala mbindo. Ponga mama ndenge na zabwe na za propre na linga kutu te solo anzoto na nge yokana. Ndenge ni na kotika mwana nanga akende kozala na kati ya moyen de transport a commun na ba solo anzoto pembe na baninga na. Papa mususu atoki ndolala pembe na mama asukoli muno kote depuis ayaki na musala boy même bena ko sukola papa mais uti musala ko mobali nanga uti musala ba papa nanga bo uti misala kota na douche sukola avant soko o sukoli bonga ta ba 18 heures koma ki na ndako sukoli ba 19 heures au lieu au permis papa avant que ndo mata na mbeto utaki oli ani uti musala ti sikoyo po kota na salle de bain ozwa brosse à dents na identifier o brosser sali yoni outi kodi ya outi musala soki 18 heures ndoko milandako o sukodi ba servir yoli mais oza ozo matana mbetu sans que o brosser est-ce que vous trouvez ça normal wana ba papa po ba papa ebele bakanisa ka bopeto za ka pona ba maman non bopeto za pona biso nyos même pona kokata basuki na biso ya yoyo na sima biso tout tokendaka na toilette ya munene ba yoyo wana ya sima ezalaka solo ya basi na ya mibali bozala toujours na bitine ya kotiaka fulufulu ya savon kuna bakase ozwi big gilette raser yango longola yango ba papa mususu bolinga koyembisaka bana bato okokende koyembisa mwana bato kuna na place obimisaka salite eza solo bongo bandeko na ngai on n'est pas à Dubaï pour na kolesa bato ba salite ba papa ebele mini bokalisa kaka bopeto eza kaka pona biso basi moi skande fait za propre pour biso basi doza na Jessica bino boza na bino na pupulu esengaka makambo ebele te juste kaka ko rense basuki opeza ka pembe na pupulu boye bakate ndenge kanga makana kaleso pe koma kasolo basuki ya esenga pe fi ko raser yango basuki ya pupulu na basuki ya yoyo esenga kolongola yango alors basuki pe ya mapeka esenga pe fi kolongola yango papa osukoli mapeka na yo bien ozwelinga antitranspirant ozwi déodorant mibali otie o eza ya basi ozwi ya mibali otie ozolala pembe na mama ozolomba kitoko papa yo pe ozwi mwa parfum olekisi na nzoto ozolomba pembe na mama kitoko ata bokobeta tatami te mais mutu na mutu alala pembe na moninga azosentir sola kitoko ya fraîcheur bacouple ebele awa bozokende kokomaka na mbetu na solo ya nzoto ebebisi na solo ya drap bandeko ete bandi ba mama bopeto toujours na nzoto bana basi nzoto na yo mama okozila mutu musu ndefa ya betelo kelo po kelo kosukula yango eza na sens te osala te mama sukula na tongo sukula vomata na mbeto osala te mama brosser na tongo brosser na pokwa osala te mama sukola tela biso antitranspirant volala oteli biso déodorant oteli biso pe parfum na yo ozola na pembe na mobali ozo sentir sur wa kitoko bana basi ebele bozo bimaka kokina kotambolaka ozo mbosa na kotia balle hygiénique na caleçon est-ce que ça normal ba mama ebele boza na ba problème ebele tozo yoka nga na yeko zwa message ndeko na nga moko ya mwana mobali alobi mama na omi coach face na landaka yo mingi en tout cas ete bandi betela biso sete bandeko na ya basi na babiloko na bino botiaka na moto oyo en tout cas mama sunga bandeko na coach basuki wana penza ezalaka kitoko te ekomaka solo komona mutu musu azo garder un mois et demi mutu akoya peso ata bisu boye nga na yoka basi ebele na salaka la salon de coiffure mais okomona bana basi ebele musu bayaka bakata basuki okomona mutu ayena eloko wana na mutu esi etonda ekomi kuna na se kangami mais azo ye mwana mobali ndo wana kolongola yango mais aye kosala nde coupe mais mama okoyoka solo ezobima kuna na bapoussière mama okanisa kwa soki bapupolaki nde baloso ya libonga kinga mwana kati ya mutu wa mama wana lobile na bandeko nao nga moko deja nazalaki na sijo na monoko akolobaki ete bandeko botia bopeto na nzoto na bino na moi makasi boye ozoke novanda na suki ya meche ya molai ntango mosusu ya 30 pouces boye ya perike ete batonge ya kotonga pendant un mois na mutu na se ya mutu deja komi sali te mutu na oreille chargé na couleur okende opesa mutu bizu boye solo
ba papa ba komi ko réclamer. Hein? Ba maman est belé comme on a muto allié na journée aleki sali ba mouvement oli o komi na poko epa na yo maman volala ozoke dolala bon na ba mbwengi ba madesu ba soso ba nini yo lié na journée. Moi na bato ke la pembene oza na mobali te maman avant ko lala en tant qu'une femme en tant qu'un homme en tant qu'une jeune fille propre il fait qu'on brosser 2 fois pendant la journée. Tu brosses le matin, tu brosses le soir. Au brosser na tongo brosser na pourquoi. Moi na moi si abimaka na ndako te sans qu'il y ait apporté sidi pe la kaleso na ye to suba kabandeko ba matanga masuba na etikalaka ekitaka toujours na place wana ezalaka na katikati wana mais okomona bana basi mususu kaleso na ye se koma kaki koto etikali pembe na katikati komi lokwa ba boakila kiango ma ya café eza normal te ba maman. Ba papa misusu pe la même chose même bino botiaka ba porter sidi pété pour bino boza mibale mais comment na mwana mobali misusu ba kaleso ese toboka na katikati ya makolo na ba nyei pe na sima ba papa ebele pe boza salité ndeko na bino mobali alobi yango biso pe mibale mama côté propriété intime toza salité makasi ba propriété na biso mibale ebele pe toza salité okomona mobali misusu maboko awa boye na katikati ya mapembe mais abimi na ndako na ye est-ce que mafuta ezangi est-ce que oui la cocotibo est combien qui coûte à 5 €, ce qui 6 €, oui la cocotibo. Et zangi yo papa, ya kozwa oui la cocoti kakaboy yango. Et ça sans odeur, aux yeux abo papa, il fait kaka maman de sala yo. Nzoto na yo moko zozela mutu so apakolo mafuta, opakoli boy, lo moko comme propre. Talangi lo moko ya coach face ne comme propre. Mais oko préféré obima elongi bi poti lokola ya mboa okomona mutu abimi na ndako atama ya pamba legisi na elongite mine kreto esali ba tarti wana ba tarti wana eza biloko bana mike. Mais okomona mutu a 40 ans 45 ans 50 ans azana ba tarti na munoko bana basi ya ba 30 ans ba 25 ans ba 28 ans ba 45 ans na ba tarti na munoko ozoki yango pe sonite okeno hôpital comme futa ba 600 € pour ba nettoyer ba tarti wana. Or brosse à dents ezalaki chaque jour à kobosser monoko na yo osombi bicarbonate wana to lambe bicarbonate na to lambe la kawana iteka maka na nini o to lambe la kate ya pondo comme ça pondo faire mais ça ka deux sortes de bicarbonate côté net na supermarché côté ba farine bicarbonate dans les alaka ba tia penza pour blanchir les dents pour na kolongola ba mauvaise odeur na monoko et ba mauvaise haleine na monoko bicarbonate na soko zo brosser tango zui et brosse à dents na yo boy otangisi identifie ça boy tiens o tie boy ozui nini wana osopeli yango likolo oniki mino niki lolemu na ata 3 à 4 fois moi na nga moko na Congo lobi na butu azosenga nga me conseil maman lolemu na nga mama eza mabe makasi pembe na sali tout na sokokate na prescrire yango na yebise kende somba yango ekosunga yo ekosunga yo bande konanga mobalo ozoki lolala pembe na mwasi munoko ezobimisa solo lolemu eyambaka basalite ya biloko boni mais lolemu ya mwasi ezala rose lolemu ya mwasi na ya mobali nyonso ezalaka rose mais balolemu ya bato ebele omona pembe lokola ya taba ozoloba pe ebele masebe kuna etondi yo kuna na monoko mwana mwasi soki azosola muke il faut zala toujours na papier mouchoir na yo osololi tosololaka biso nyonso okosolola mingi oui moi basoye ezaka na monoko mais moi papier fait zala muke oleki friboy mutu musoko mona ozoloba masebe se komi tikule komo misana fulufulu ko etaba oganga mais ozakuno oza s'en fouter okoya bongo monoko se komi kilo na journée mais ozongi na ndako olie osisi koli oke kolala bongo imagine toi journée na mobimba monoko ezalaki ya kokangama monoko ezalaki na basalite mais ozongi na ndako na yo olie mais pensez pe na ko brosser avolala bande konanga bopeto ya nzoto ya mwasi na ya mobali ezalaka compétition te mutu ye moko conscience ne fait ça naza mutu naza être humain il fait nazala propre na kobima na milia bato na kozala na baninga ndeko mobali moko ayebisaki nga alobi coach face na sunga bandeko na yo bapapa ebele ndenge ozomona bango anga naza na collègue na nga moko ayaka na mosala azaka soki kaka azoya bobiso to topanzani ata akutaki biso tobeta lisolo ife ka topanzana oyo nano auti kolobela nga makambo bamama te mpo na basuki na biso mais kala na solo na ndeko alobi non mibale ebele baza salite toza salite solo nzoto encore aza mutu munene okomona penza nzoto ne se comme si asukolaka te mwindu na ye abebisa me aza na poto
bandeko mwindo ya moto mama papa soki olinga no mafuta te huile ya kokoti ya ngolo osukoli mai na yo kitoko zwi huile ya kokoti opakoli ba mafuta eza na pharmacie Lipicard eza na pharmacie Topic Crème eza na pharmacie mais mibale ebele olinga komimemela ba vie dure basi ebele okomona mwasi mosusu wana poto kubuka yango ya moko bato Kinshasa bakoma kosekaka bato apoto misusu ozokita Kinshasa bozobangisa no ata motu te po ozana mokutu ata te na page mais oyo ovanda na poto 20 ans nzoto eza oyo kaka poussière makambo to mbilinga mwasi fe komisala mobali fe komisala ya mobali elobi te kozala pede bino kokoma o soki na mibongisa makasi na apede bongo pede ya mutu te bino bomona wapi na livre nini na loi nini bakomaki mutu faza soki mutu aza propre azaka pede po bino mibali ebele bokomaka na balangage wana nini yango na mibongisa nabongisa bamanzaka banini eske nga na apede ebongo biyo oleki pede na nini eza te tokopesa bapede place non mutu fe azala propre bango na ndenge na lolenge na bango bamonaki propreté po attirer bato regard epa na ye ebongo bino mpe bato normal bozalaka na bakolege ti bozalaka na baninga bosalaka yo kolingo okende etufe baninga na sola monoko kitoko te mobali mosusu okomona leki pembe na bato solo neti yonga na okaki na kati ya bisi lobi baboti bamama bosunga mibali na bino yo pe mwana mwasi yo moko lukana noer moko totiaka na baparfum mopanzi ovandi na noyoki sola mapeka na yo sikoyo sola mapeka oyo soki parfum eza te nosala nini alebanda koentame procédure ya citron na ona ntongo oyo sikoyo oniki mapeka no eza sec oza kutata na besoin antitranspirant te soki ozosalela citron parce que citron akenda kobenda mai ya nzoto akausaka mpenza motoki bamama na nga tosalaka nano makambo ya bien toabana basi bapapa bosala makambo ya bien baninga bino mibali bakoma mpe kobaye bino okoya mpe boye okuti baninga baosola bakimio mobali lolemo ekoma pembe siko na lolemo wana ekoma pembe bongo oluka koembrase mwana bato mwasi soki aboko pesa monoko koma osilika ya nini soki aboyaka koyebiso ayoka nde mauvaise haleine yo mobali opesaka mwasi monoko aboyaka yebaki ayoka monoko ezala solo mais ezaka biso basi misusu pe tozaka biso kaka basi to materialiste misusu na solo wana ndimi na ye bino moka bomoni na Dubai muta oli ya nye andimi na ye nye kutu oya solo ya vie mais alie na ye mais omona mwasi mususu awa boye akoka ne salite te omona bwakisi jo moko boye parce que azokoka te jo wana na nzoto aolumba be me monoko koma kwa toilette siko yo monoko no eza propre scène ozoki no embrasser monoko moko bo eza solo okoka te c'est comme si bokoma osala béchange ya babatterie wana bapapa bamama conseil oyo eza ya bino na ndeko mobali oyo ekoloba biso basuki na biso basi na moi boye ekomaka solo makasi oui ana raison nga moko namona mpe ya plusieurs ne fait pas coiffeuse na ngai ntango na banaka kotise basuki na ngai namona mpenza moto aye mpenza pedikile ezobime na motoka nsokwa soki bapoussière suki asasali nango 1 mois et demi et pendant tout ce temps tu gardais ça 1 mois pourquoi okofanda na perruque 2 semaines 3 semaines olongoli meshe na yo pour motu peut faire respirer ok pe na salon basali yo soin ya motu basukoli yo suki babongisi bataye balongoli ya milayo eza mwa ezosala mwa décalage na nini bakatika babongisi yo suki mais basi ebele ya propreté mbilinga la même chose tomemeli na bana na biso en tout cas na lobi na kati na page ya Coach Face na ici ya boire et à manger yo kota vanda prêter kanga matoyo kobima na makambo malamu moye bandi mama moye bandi toto kaka moye bandi papa moye bandi toto kaka jeune fille moye bandi n'allez pas rester à côté de tes copains, tes copines à transpirer avec des odeurs, des aisselles. Oh, bimisa la batuba solo. Oza jeune fille à 15 ans, 18 ans, 20 ans. Ozo bimisa solo na ma peka. Mouto ako kakutu kofanda ko peme na ote. Na minute ka muke ma peke ko motango mai. Vraiment bande kolanga. Toluka ko apprendre propriété na mali boko banini hiver na ko kota na mai te. Po ebele bazala bongo. Nini yango kaka na hiver bwengana ke na mikotela na mai or mwasi atalaka saison te mwasi ya bopeto mobala bopeto atalaka saison te mwasi ya bopeto na mobala bopeto batalaka saison te non batalaka saison te ozo comprendre batalaka saison te mais bino bovanda kaka wana okomona kaka bi pardon
ngana sukola na malili oyo ozoke ngolali la mobali na caleçon solo ata caleçon na solo ngolite oyo pasaki nango journée mobimba ya wana mateli nango na mbeto ya na sens te papa ko uta musala e uti ko sala musala ya makasi bisiko salaka oyo mati na mbeto sanki osukola mais oliaki o brossete o sukolite tant so komona tant so sukoli mo boy ko brosser mususu pe komona pe asukolite a brossete na fatigué okeka mama na mbeto ko yo lali oza ko accumuler toujours fatigue gola fatigue parce que mo bosa na ka ke mai et que na ko renforcer makasi ya moto oko passer journée na sena moi tant ka ko zo mai osopi na nzoto meli olie ma énergie zonga moto bandeko ete bandi basi déodorant na yo ezala na douche na yo antitranspirant na yo ezala parfum na yo ezala kolala te pembe na papa opakola ba mafuta hydroquinone huile ya kokoti yango yo ba huile ya kokoti eza partout ya pure opakoli parce que ezalaka sans odeur opakoli huile ya kokoti na yo opakoli mafuta na nzoto mobimba penza ozo sentir kitoko déodorant na yo antitranspirant parfum na yo ozobimisa sola kitoko pembe na mobali na yo sans oublier maman papa il faut toujours brosser. Toujours kobosser. Toujours bandeko. Minoko ezala biso solote. Mutu mususu na kati ya bisa kozala ka pembe na on transport commun. Asala ka ba collègue na misala ibeli ba mona ba makambo. Mutu mususu na musala ba okoma mal à l'aise. Ba koma ko yinanga boyene ba yina yo poza ka salite. Mais ba boya kande ko yebiso ta muso mona ngo biete. Po ba mibali mususu na ndako, to mwasi mususu na ndako soki mobali na sali reproche. Asali reproche à l'obi, non, maman, na oyo kama mikolo, maman, no komo masobe, o siliki. Mais mobile no alingi yo. Ya yoki yango. Et maman soki libanda soki ba yoki ba otonga oti. Mais c'est mieux même moi ya yo moko asalo reproche. Keta mususu camarade collègue ya libanda, seki basi ba tonga ki yo, seki basi ba yoka ona solo wana, mais ba lobaka te, et sengi mukulango ba loba seki basi ba bae yo. Bande konanga to lukana no ko améliorer ba comportement na biso ete komi moyeza libanda otambola te obima te tongo boy mama na omi coach face na boy asia sukolaki na mi bongisi ndenge na sa boy na sa propre na minute ata restaurant ko ya mama to kende coach to quelque part au dîner na sa propre déjà na sa caprette il suffit que na zo moi sandal to moi talon na mati na koti na bois ki moi veste kolonga na ki. Moi, si azala kwa soda na kati na ka mondo ki nezala ka. Moi, si azala ka propre à tout moment. Mobali pas azala ka propre. Lobi ka te ke propriété za pour na moi si. Na boyi. Propriété za tous les deux côtés. Mobali na moi si. Pe bana na biso ba jeune fille na biso bazo bimela. To reprendre bango na ba jeune garçon na biso. Bana na bazo na ba salité makasi. Surtout boya biso ya poto. Bana wana balinga ko sukolate. Bana na biso ya poto surtout ya basi. Okomona bango na ba make-up belé ba français belé na monoko. Baza très sale. Au côté na chambre mona boy caleçon kuna soutien kuna na se ambetu nini moboti toujours il faut télémela osa déjà na bana 13 ans 12 ans 15 ans na ndako il fait toujours télémela bango ko la kisa bango bopeto la kisa bango ko sukola na citron mapeka na bango etanga ka maite déodorant antitranspirant bana bazanga kate zara za wana yeyo zara za na ba sorti nyoso ba parfum sombela bana titela la bango bana bazo kende classe bazo lomba solo kitoko bana bazo kende classe basa propre mwana nanga moko auti ko soana nanga za na mboka Hollande ayebisi nga lobi mama en tout cas nga na mona ndeko na ngai mususu na ba crèche kaka boye ndenge toki na kotika bana aye kotika mwana penza ozo sentir penza ba bengani na mwana directrice ya crèche ayebisi lobi non tu exagères nous ici toza toya kosala mosala mpona kobatela bino bana eza te ke mukumba ya boye ozoya na mwana salite azolenga alobi nani coach face na mama wana azolenga azowelela mosala ndenge crèche efungwaki mwana 5 minutes ya retard bozokomisa ngasi retard na mosala directrice ya crèche ayebisi madame lelo ozozonga na mwana nokende obongisa ye tala nano elongi ya mwana oye na mwana soki amelaki miliki kauki na munoko babipoti na miso eza kitoko te bandeko na loba makambo bandakala ngai directrice ya école ya mwana nanga tout moko félicitanga eza na ndenge ya komikumisa te bandeko nanga parce que ngai bana nanga bazangaka parfum te na kota ka Paris XL na sombelaka bango Jacadi moko asalelaka Jacadi moko asalelaka ikakasi na sombelaka bana nanga mwana nanga jamais akozanga déodorant na tiaka bango antitranspirant naza na ya 9 ans na ya 12 ans
Moi, on fait sentir toujours odeur moko bien. Mais l'école directrice a bien félicitanga. Bana no bazala toujours propre, coquette, bazaka nickel. Hein? Bana no bazala toujours beau, basantaka kitoko. Et c'est ma fierté. Et pourquoi pas péter ma boti bas misusu? Mon boti yo zaka kawana olingeka ko milengela yo moko na ba Gucci ba Versace ba la takabani ni tozo mona bino bozo sa ba tapage. Mais tala bana na yo. Bana bazola ta mabe makasi bana baola ta sanité. Moi nazo beta na suki 2 mois net ndeko mobali wa lobi bana mususu bayaka na kote ya basi wana na salon na biso mama suki ese komi mwana mabe okomona po ba penye mwana suki mwana soka douleur hein siko ba biloko bobolinga toujours ka bato basa bino ba reproche tala ndeko ba bengane la kena mwana na crèche est-ce que jour wana kenda musala akende su musala te ozo lengela musala mais ozo bossa na la charité bien ordonnée ça commence d'abord par soi-même avant d'aller se faire voir dehors hein. Yozo nga ko se faire foutre là-bas dehors, ya ko tala ka bat ba mona yo, mais yo moko na ndako na o salité. Bo wo isaka ko kende ko sambela na église, ozo kende na église motiki mobali na bana na ndako nzala ndako salité. Mais wo isina no kende église, même ata nzamba obengana o, ba pasteur batinda ka bino boza salité na bandako na bino te, ba mama e bene boza salité awa. Siko yo yebisanga. Yozo wele la musala. Est-ce que jour wana musala na ya salaki? A salaki te. Ba bengana ki seki ba mona mwana yaka kutika mwana. Bino mokanisi na crèche wana wazala nani. Ba grand paparazzi na bino nde ba kuboki tika ya bango na crèche ti. Ba tale la kabino mivuma ya bana. Ba tale la kabino mivuma ya mwana. Mwana nanga mususu pa ya tutu ko tika na message kaka na ndenge azoka so ya mwana na ye. Na mko mususu na crèche ba félicita ye. Ba yebisi ba lobi osala nini pour moi non la propre go nga na zo ngone école ya bana nanga ma fille là elle m'a dit que maman ba félicitanga mukona kena kotika mwana nanga premier jour na classe et na crèche maman baso ebisanga balobi to senga kito mais tu es bien organisé moi nazo sentir sur la kito bana mututi na c'est ça une maman toza na mboko ya poto eza na Afrique basi mususu na Congo bakoma ko leka basi ya poto na propriété makasi. Po bino basi apoto bomona akaki bino nde bokoka na nyoso. Bo peto mutu senga kateke mutu mususu nde ya asokola yo nzoto. Ozo welisa okende kosala musala me bana salite ozo la mukana mwana na tongo ki otiki na crèche lokwa ozo bwaki na poubelle. Mwana salite ba masebe mili kamela ke kango zolo ba mama ibelo mo bango na bisia. Zolo salite. Moi quand mon fils ya mukia salaki na 3 ans. Boye bana mundela dinga eloko ba bengiri mete. Mundela tamoni bipoti na mwana na miso oni apangusaka na ete nga mwana nga muketa ngazaki na 3 ans nazaki toujours na bitisa na lingette na kati ya saki okuta bana mso mindele balembi miyebi me kometia na opangusai mais attends que kama mama misa lingette opangusi na école mwana nga bano bani maman de Brian maman de tel yo zo peza musala ko bongisa ka bana tika bango balela na bango bongo ça fait pitié boya maternelle ona ya kei wana akole la rime kauke na zolo ya mundo muso muna matamba ekomi rouge tamusa pangusa ki rime ke mupandie kauki mutu akopangusa ngazati siko yo moboto zo bimano ya yo bongo salite na ndako po ke na ikuna na ngwazo eswe mutu azo eswe azate mutu akozolo na eswe azate baboti boluka ndenge nini ya kwa améliorer na ba comportement na bino la charité penza ebanda kana na yo moko avant ke ba mono libanda yo zo ngo ke ni kolongola batu bipoti yo moko na miso no bipoti kanga me kwa ya mbwa. Et à la sens te hein ba maman nanga ba papa nangai moye banzi mwana akendaka pe crèche azonga kuna pe transpiraka bébé no uti crèche bongo aye ezani tika kendeki classe zwa yetia na mai pangusa sokola e maraba ko pangusa kutu bana nga ngate nga bana nanga ba botami na poto bakoli na poto bana nanga na banda ko sukola bango na tika ko kate mona beli bonshit. Parce que ndako soki eza bien chauffé oko sukola mwana na eza la vérité prétend nyonso na sala ngo mwana sukola defa mwana bossa defa mais ba boti ebelo ko mona ka ba réseau bidon bo pesa ka ba réseau zanga sens mwana ko belela nga bronchite mwana zoke na tongo na classe 5 ya sukola on a sukola ke na butu c'est quoi ça o sukole na 19h alali pongiti et o sukole mukolo mususu lobi ake classe bon c'est que sukoli na été on a sukola ke na butu na tongo la taka kene mais c'est quoi ça. Si ya mwana na douche na tonga sukola pangusa e pakola e mafuta bien la tse bilamba lourd kene na classe
Yozo bana sukola ki na buto ya wapi. Soko sukola na buto na tongo esengi sufa sukola. Faire brosser. Alors pourquoi brosser kaye? Soko brosser ki pelobi na buto na tongo soko brosser te alors. Mwana kende bon no bosolo. Po alala ki esengi na tongo ma ezo esusu na nzoto. En tout cas ba mama na nga bandeko na ngai. Mukie na zaki na ngona tongo na lelo ko yebisa bino la propreté. La propreté d'un être humain, étalité que papa, étalité que maman, étalité que jeune fille, étalité surtout en général. Moi na moi si ba ko tia bopeto na nzoto na. Moi na moi si ba ko tia bopeto na vie na yo. Papa tia bopeto na nzoto na. OK ne kola na pembe na mama to zolumba sula mapeka sula munoko. Nini yango poza mobali non? Jeune fille, ozo ke de classe oza déjà na ba copain ba camarade non. OK no lumbela bango sula mapeka te, o fungula bango mapeka ba kimi. Munoko sula mauvaise haleine, c'est pas bon. Il faut apprendre à nettoyer vos langues. Hein? Baboti, bola kisabana ko sukula lole mo bosombeli bango bicarbonate, botieli bango na soki oki mwana olumba sola munoko, ko lingate mwana na ovine ekata na kaboy. Po mobali moko ta ko ya ko balelo na sola munoko wana. Pe soki vande koma mabe. Bana ko luka ko dégager batia ka bashingome na munoko te. Na ina ka bana baso balia ka bashingome. Ke bana baso balia ka shingome bele balumba sola minoko. Po mona mutu deba kangama ki na shingome na munoko chok azoki mane mauvaise haleine. C'est ça. Mutu brosser munoko na tongo na poko longola sula munoko okanga na bashingo mais pourquoi? En tout cas muke na zaki na ngona tongo na lelo ko yebisa bino ete bandi mo e bandi mulunge bandi. To banda mo 6h 18h. Tu as transpiré pendant la journée, tu étais parti au boulot, OK na boulot te ma belle monsieur papa bana na biso oza obligé à kosukola. OK ne kola le batu na mbeto bongo te. Tu es obligé à prendre encore douche le soir avant d'aller au lit. Vraiment, merci pour la bande de Kounanga sur ma téléspectateur partout dans le monde entier. Où vous tombez dans ma vidéo à Coach Fezna. Que le bon Dieu vous bénisse vraiment. Abonnez-vous massivement parce que ici il y a à boire et à manger. Nalobaka toujours à Panjo Kwetu, à Waipanabiso. Ici c'est chez nous. N'oublions pas aussi d'activer cloche à notification à chaque vidéo. On a côté Sika. Vous allez déjà prévenir que Coach Fezna en ligne, Coach Fezna en de vidéo à Sika. Vraiment merci beaucoup. Bonne journée à vous. Au revoir et à la prochaine.